Eza ya koyinda, eza ya koyinda. Bino nyonso bana na Nzambe, tolanda parole de la verite. Parole de la verite ezali wana mpo na kolakisa biso makambo ebele oyo toyebi te. Parole de la verite ezali kobimisa ba verite oyo ebombamaki na kuku mpe eza kobima na pwasa. E, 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 e. Bana na Nzambe, boza wapi? Boza wapi? Benga papa, benga mama, benga ndeko mwasi mpe ndeko mobali, tolanda parole de la verite. Makambo eza ya koyinda. Mama, mama. Grande joie de vous savoir très nombreuses fidèles téléspectateurs. Merci d'avoir aimé votre émission. Parole de la vérité, parole de la vérité, ezali émission oyo toyela bino souvent ba vérité oyo oyo etalisaka que ndenge nini mwana Nzambe akoki kotambola, ndenge nini bien-aimé de l'Éternel akoki kovivre na se na mokili oyo, ndenge nini okoki koyeba kotambola kati na kobanga Nzambe. Bien-aimé, nalingi bino mingi ba abonné na nga, bino bato bolingaka Cynthia Bombo, bino bato bosepelaka na nga. Cynthia Bombo pe alingaka bino mingi. Nayebi ke naza wana toujours ba émission nyonso tu nga naza wana, eza mosala, nasalaka mosala mais bien aimé. Mais lelo oyo émission na bino parole de la vérité ezali émission oyo ezotalisa biso makambo oyo eza toujours na Bible, pe ezotalisa biso ba makambo oyo ezosalama awa na se na mokili oyo eza partout pe na monde entier momba. Bien aimé, yango wana lelo oyo babone na nga, bosabone, botia ba cœur, botia ba commentaire na bino, ekosala vraiment kitoko mingi makasi. Là je vois ma tante à moi Mado Ligodi, les cœurs de Riti Pantu, sans oublier encore napesi babote na nga na Yol V Diamant Verte, napesi babote na nga na bino nyonso tu oyo bolingaka Cynthia Bombo, napesi babote na nga na bana na Nzambe nyonso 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 nyonso, baoyo batambolaka kati na kobanga Nzambe, baoyo batambolaka kati na bosolo, baoyo batambolaka kati na sincérité. Napesi bino bambote ebele, napesi bambote na ba pasteur oyo nyonso tu bazosalela Nzambe na bosolo. Naopesa mbote na ba pasteur oyo bazosalela Nzambe na bosolo te, baoyo bazosalela Nzambe na bosolo nde naopesa bango bambote. Bien aimé, mpo ntango ozosalela Nzambe na lokuta, na kimoyibi, na kilokoso, na kokosa, nga Cynthia Bombo naopesa mbote wana te. Bien aimé, napesi mbote na nga. Là je vois pasteur Kitwa Kabangu, napesi mbote na nga na pasteur Kitwa, napesi mbote na nga na mama Leonie, mama pasteur Leonie, napesi mbote na nga na apôtre Dudu Timba, napesi mbote na nga na mama pasteur Bodela, napesi mbote na nga na pasteur Bienvenu Adandu, napesi mbote na ngai na pasteur Jean Mbouyi, napesi mbote na nga na ba pasteur nyonso tu oyo balingaka, oyo basoutenaka nga souvent na ba prière, oyo bafortifiaka nga. Et sans oublier, napesi mbote na ngai na prophète, prophète, je te salue, napesi mbote na nga na yo, napesi mbote na nga na bato ebele oyo balingaka nga, baoyo basepela na nga, baoyo bazalaka toujours wana, balandaka mosala na nga, baoyo bapesaka nga ba conseil, baoyo batalisaka nga ndenge nini vraiment ya kotambola. Là je vois encore maman pasteur Evotu, je te salue, motema ya pasteur Baby Watson, napesi bino bambote ebele, napesi bambote na nga vraiment na ba pasteur nyonso tu nyonso tu, pasteur Akasia, napesi vraiment bambote ebele, bambote ebele vraiment, bambote ebele na bino nyonso tu bana na Nzambe, bambote vraiment na bino nyonso tu babone na nga, bosabone, bosabone, bosabone. Bandeko na ngai, naza si boza ebele oyo bozolanda ngai, eza ya d'autres personnes mpe bazokamwa. Bokamwa te, babi ntango ngolu na grâce ekitaka, ebongolaka makambo, ebongolaka makambo. Bien aimé, totala le passé ya mutu te, totalaka toujours présent, totalaka présent ya mutu. Bien aimé, lelo sujet na nga oyo nakoya nango, oyo oyo naye nango na journal lelo oyo tozosola nga na bino, sujet na nga, pardon, voilà. Merci. Lelo sujet na nga oyo na ye nango oyo tokosolola nga na bino bana na Nzambe, chemin de la vérité. Pourquoi chemin de la vérité, bien-aimé? Chemin de la vérité eza eloko moko eza simple. Nzela ya bosolo. Nzela ya bosolo. Chemin de la vérité. Verite eza eloko moko oyo esungaka biso mpo na koyeba ndenge nini ya kotambwisa vie na biso. Verite eza eloko oyo ebundelaka biso, bien aimé. Parfois totala komona ye mosusu osala eloko moko ya mabe, so tosala lisumu moko kala, lelo oyo lisumu wana ekomi kokanga yo, bien aimé, à cause ya kobomba verite moko oyo eza kati na yo. Yango ozomona makambo mosusu ozosala ezosimba te. Eza na bato ebele babangaka meme koloba bi hey, ngama nde nabolika mo nga nasala nakoloba ngo pa mutu te, na malamu nakufa nango. Bien aimé, okufa oke wapi? Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, ozolanda nga na minute oyo, eloko eleki koloba verite na mokili oyo eza te. Verite eza eloko moko oyo ebundelaka biso bana Nzambe. Verite eza eloko moko oyo elongisaka biso. Verite eza eloko moko oyo eyokisaka Satana soni. Ta esalaka nga pasi, eh? Esalaka nga pasi, eh, mosusu ofandi boye otala moto aosouffrir, aomona pasi, me basali bayebisi yabi te, papa mama wana verite moko na kati wana efo oloba. Soki olobi likambo wana, eloko wana ekobikisa yo mpe ekokangola yo. Bien aimé, kokanisa te soki olobi verite liboso ya basali na Nzambe, to soki olobi verite liboso ya papa na yo to ya mama na yo, nde bakomatelo bandeko likolo, bapanzi osango famille mobima, to bake na media bake koloba te. Ntango ozoloba verite, elingi koloba nyonso oyo ezalaki kati na yo ezosala nini? Ezolongwa. Soki oyo ekufaki, ntango yo ozoloba verite, yaya, ozobota fleur ya sika na vie na yo. Ebele baloba ba verite na ba vie na bango, vie na bango echangea. Ntango ozobomba verite, verite wana ezokola libulu ya salite. Bo excuse nga mpona terme. Verite wana ezokola libulu oyo ya salite. Nyonso tosalaka eutaka na Bible, ndeko na nga, eutaka mosika te, eutaka na Bible, eutaka na Bible. Nyonso tolobaka eutaka na Bible. Tokotanga na Luc chapitre 17 verset 3. Soki oza na ndako otangi na bandeko oyo, tokotanga na minoko nyonso, toa na français, toa na lingala. Luc 17, Luc 17 verset 3 elobi boye: bokeba, soki ndeko na yo asali yo mabe, lakisa ye mabe ye asali yo. Soki andimi kobongola motema, limbisa ye. Ndeko ozolanda, amen. Ye soki asali yo mabe mbala sambo na mokolo moko, mpe soki azongi mpo na koloba na yo, yokela ye mawa mpe limbisa ye. Bien aimé, ndeko na nga oyo ozolanda nga na minute oyo, kaka Bible yango moko ezotalisa biso, kaka Bible yango moko ezoloba na biso, soki ndeko na yo asali yo mabe, ndeko limbisa ye. Ata asali yo mabe de millions de millions de jours, ata asali yo mabe chaque jour, ata à chaque heure temps ye asalaka yo mabe, bien aimé, limbisa. Eloko eleki pardon na mokili oyo eza te, bien aimé. Eloko eleki kolimbisa na mokili oyo eza te. À chaque temps biso bana Nzambe tozosala mabe, mais tozofukama toujours na se ya ekulusu ya Yesu Masiya oyo akufaki mpona biso, oyo alingaki babeta ye, oyo alingaki banyokola ye. Nzambe alola azolimbisa, azoyoka mawa. Me okomona ndeko mosusu, moninga na ye kosenga ye pardon, mpe pardon wana ye kosenga ye, apesi réponse nini? Hey! Eh! Kolimbisa eza kobosana likambo te, ndeko na nga. Nani ayebisi yo? Yesu Masiya amona pasi. Yesu Masiya anyokwamaki, bafingaki ye, batongaki ye, balatisaki ekoti ya nzube, babetaki ye basete, mpo ngai na yo tozala oyo toza lelo na miniti oyo nde ozolandaka, mpo ngai na yo tolala tolamuka, mpo ngai na yo tobika na bomoi. Bato ebele nayebi te eh. Ngai eloko mosusu ekoma olekela ngai eh. Ekoma olekela ngai baabone na ngai, bandeko na ngai bolanda na biso bamakambo mosusu ekoma olekela ngai. Omona mwana na Nzambe e mosusu aza protocole, aza moyembi, aza mosali, me aza wana souvent kosala mabe, aza wana momeli masanga. Tala, bato ebele balobaki babi ke okomela masanga eza mabe te. Yesu kutu nde elobaka, bato nde balobaka Yesu kutu abongolaka mai vino, elingi koloba komela masanga eza mabe te. Nani ayebisi yo? Nani ayebisi yo? Yebisanga na verse nini? Na oya lokola lelo tozoloba chemin de la verite, eza verite, tozokota nyonso, me nakoya, nakoya na sujet oyo tokosolola oyo etali ke mwana na Nzambe akoki komela masanga te. Ndeko ozolanda nga, ata oza moyibi, ata oza ndumba, ata oza nani, yebaki oza mwana na Nzambe. Ata oza kuluna, ata oza kidnapper, yebaki oza mwana na Nzambe. Ata oza makingabwa nde babengaka, yebaki oza mwana na Nzambe. Mwana Nzambe elingi koloba kaka te ke moto aza saint. Mwana Nzambe elingi koloba kaka te ke moto azalaka toujours na se na makolo na Yesu Kristo te, mpo bato misusu bokoma kozwa yango bongo, ebele bokoma kozwa yango bongo. Ntango ozolala ozolamuka, oza mwana na Nzambe. Bien aimé, toluka tochange ko koloba verite. Ekosala ngai na yo nini? Verite oyo koloba ekokangola yo, yaya. Verite ekobikisa yo. Ata okota ndako ya nganga, ata oyiba eloko ya mutu, ata ozwa mobala ya mutu, ata ozwa mwasi ya mutu, bien aimé, loba verite. Verite wana kutu ekokangola eloko te. Eza na bato ebele bamitunaka bi te, ngai nakoloba likambo na ngai te, hey, ngai nazwa likambo na ngai nakoyebisa paster, naoyebisa ye te. Soki oyebisi paster likambo na yo, un vrai pasteur nabi, un faux te, un vrai pasteur aobondela mpo na yo mpe aosenga mawa na Nzambe ezala likolo na yo. Kesa so boma bato, kesa so sala bato mabe, kesa so oyiba eloko ya mutu. Bien aimé, ndeko na ngai, nazoyoka pasi, nayokaka pasi na motema. Ezala oza musicien chrétien, ezala oza musicien profonde, nayokaka pasi, ndeko na nga. Eloko eleki Nzambe eza te, eloko eleki mpe pardon eza te, chemin de la vérité. Ezala oza pele, ezala oza lesbienne, bien aimé, tokosolola lelo. Naza na sujet bapede te, na sujet balesbienne te. Verite na vie ya mutu elibera makambo ebele. Ngai oyo nafandi oyo, so eza koyeba verite te na vie na ngai, ben naza te, me nakufa. Bien aimé, verite efongolaka. Ntango ozoloba, ozosentir ke ozokoma libre. Ntango ozoloba, ozoyokisa Satana soni, ozoyokisa Satana soni, yaya. So totali na Luc chapitre 15 verset 11, tokende yango ntina 32. Bien aimé, verite na vie ya mwana Nzambe eza toujours mpona kolibere na makambo ebele, eza toujours mpona kobundela ye, eza toujours mpona kokangola ye. A combien de fois yo osala mabe? En combien de fois yo ozofinga, en combien de fois yo ozosala ekobo, en combien de fois ozosala makambo oyo ezosepelisa bato te, mais ozoya na se na ekulusu, ozofukama, ozosenga pardon. Nzambe alola oyokelo mawa mpo na nini te yo kosenga bolimbisi na ndeko na yo. Bien aimé, toa na janvier, toluka tobongisa ane na biso ya sika, toluka tobongisa première mois na biso ya sika. Bien aimé, soki oyebi kosala likambo ya mabe, soki oyebi koloba na mama na yo mabe, soki oyebi koloba na papa na yo mabe, soki oyebi koloba na yaya na yo mabe, soki oyebi koloba na bandeko na yo mabe, c'est le temps ya kosenga bolimbisi na conscience nyonso toza nango. Ebele baokamwa, eh, bokamwa te, eza temps na ngonga. Janvier no esili te, topusana bien aimé. Nabondeli bino na kombo na Yesu Kristo, nabondeli bino na kombo na Yesu Kristo, nabondeli bino na kombo na Yesu Kristo, toyeba kosenga pardon. Chemin de la vérité ezali nzela oyo ebikisaka. Chemin de la vérité ezali nzela oyo ekangolaka. Chemin de la vérité ezali nzela oyo ekomisaka moto oyo alataki elamba ya soni, balatisi elamba ya nkembo, mokili ekamwe, bandimi mpe teke eza yo. Esika yo ozomona ke yo osuki, esika ozomona place okoki kobandela te, bien aimé, est-ce eza na eza na eloko moko eza kati na yo oyo obomba? Ndeko, loba. Nzambe alola kotombola yo, Nzambe alola kosokola yo, Nzambe alola kokomisa yo moto na kati ya bato. Nasepela koyemba nzembo oyo, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu aye awa na se, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu mobikisi. Sanjola, sanjola, sanjola Yesu na ye kulusu, mpona ye akufeli bato mabe nyonso. Pawi pawiwi, pawi pawiwi, pawi pawiwi, mwasi ya wa moyo jela jali nebukoleshalanga ni pawiwi yo, pawi pawiwi, pawi pawiwi, pawi pawiwi, mwasi ya wa moyo jela jali nebukoleshalanga ipawibi yo. Yesu aye kopesa bomoi, Yesu aye awala se, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu mobikisi. Bien aimé, Yesu aza mobikisi entre nga na yo. Bien aimé, Yesu aza nsambo abikisaka. Bien aimé, Yesu aza nsambo akangolaka, aye kopesa bomoi. Bien aimé, aye kobikisa, aye kokangola. Rien que chemin de la vérité, vérité eleki nyonso na se na mokili oyo, vérité eleki nyonso. Ndeko na nga, moto akosa yo te, moto aloba na yo te, komeka koloba likambo te, kokufa kosi yo. A combien de fois bato bakenda bandako banganga, baloba na bango ke soki osala eloko te, elobo kokufa, bakufa te, parce que baza ya Nzambe, parce que basimbami na loboko na Yesu Kristu, parce que basimbami na mosisa ya le roi des rois. Bien aimé, eloko mona oloba na bino, bandeko na nga, bino bato boolanda nga, papa, mama, ndeko mwasi, ndeko mobali, sala analyse ya vie na yo. Fanda, tala année. 2023 makambo nini elekelaki yo. Tala année 2022, année 2021, année 2020, 2019, 2018, banda obotama na libwa mama na yo. Sana la analyse. Eloko nini ya mabe omona, eloko nini ya mabe oyo ezosalama, eloko nini ya bien oyo ezosalama. Ebele ya bato bazovivre vie ya monotonie à cause ya koloba verité, à cause ya kozanga conscience ya koyeba likambo. Bien aimé, epesa vie na yo epai ya Nzambe. Nzambe atikaka te, Nzambe abwakaka te, Nzambe alokotaka na se atombo likolo, Nzambe apesaka sens mpe valeur. Omona pasi kwani esengo esalaka nga to naomona naomona moto azali na loyenge, moto azali na vie moko boye ya baambiance, moto azali na vie moko boye, lelo oyo akomi moto ya sika, akomi lokola bebe na bebe abotami sika oyo ayebi eloko te. Bien aime, mpo na nini te obotama ya sika? Ebele baomituna baloba e natika nayaka makambo naosala na mokili oyo. E ya mokili yango ya yo ndeko, mokili eza ya yo te, mokili eza ya Nzambe oyo akeli ngai na yo. Ya d'autres personnes baoloba lelo soki nalobi ke natika makambo nasalaka, naolia nini, naolata nini, naovivre nini? E ndeko na nga, kaka Nzambe oyo azoliesa banyama na zamba, kaka Nzambe oyo azoliesa bambisi, kaka Nzambe oyo azoliesa fourmi, kaka Nzambe oyo banzete ezovivre eza na makasi, moto atali mbuma, atali fleur, asepeli nango mpo aliesa yo. Moto asali na imagination na ye, elekele na nini, ebangisi na nini, eloko nini ekozanga? Ndeko na nga, loba verite moko oyo ekanga vi na yo, loba verite moko oyo ezoniokola yo lelo, loba verite moko oyo lelo ozosouffrir. Les seules verité oyo koloba yango ekobikisa yo, yango ekokangola yo. Bien aimé, pesa vi na yo na maboko ya Yesu. Luka ne fiske soki omoni mosusu alobi te, ngai nde naza mpe makambo nasala, naloba ngo mpa paster na nga te, naloba ngo mpa mutu te. Bien aimé, koloba te ke ngai mona omata ngomba, namati ngomba, nafukami, nabandi kobondela, Nzambe yoka mawa, Nzambe yoka mawa, Nzambe yoka mawa. Wi, aza papa, akoyoka mawa, me ezala na eloko mosusu ezosenga yo loba. Okende pa combien de basala Nzambe oyo bayebisa oza na likambo eza na motema na yo, il faut loba. Bamisu balobaka kaka e ngai naa na likambo ya koloba te. Bien aimé, makambo eza ebele na mokili oyo. Naza na histoire mwana ko nabetela bino na minute oyo. Ezalaki na ndeko moko boye, ndeko wana eza pasi mpe eza mawa. Baoyo bayebi bayeba, oyo bayebi te bayebi mpe te. Yo moto ozolanda nga na minute oyo, ndeko na nga, ndeko wana ya mobali azalaki na problème ya likolo. E na problème wana atambolaki na baeglize ebele. Na baeglize wana bandaki koyebisa ndeko oza na likambo ya koloba. E ndeko wana bandaki toujours kaka kokanga motema, alobi ye aza na likambo ya koloba te. Ndeko wana azalaki motema na ye ekomi lokola libanga, ye alobi ke ye aza na likambo ya koloba te. Bien aimé, ntango liboso Nzambe ozobaki oza na likambo ya koloba te, Nzambe mpe aza Nzambe oyo atalaka, azala mpe na eloko alobaka te. Ye alingaka yo oloba mpo ye atelema sala mpo Satana ayoka soni. Aleluya. Ndeko wana tie kokóma na niveau na minute oyo tooloba ngai na yo. Bien aimé, ndeko wana aza esu na se na mokili oyo te. Ndeko wana asila na kokufa, akufi na likambo oyo azalaka nango na motema, akufi na, na eloko oyo ye aboma na motema na ye, oyo alinga meme pas koyebisa basali na Nzambe. Ngai na yo toyebi te awa ndeko wana akufa akenda wapi, aza wapi. Totalaka lobi na biso to tozosala makambo, lobi na biso ekozala ndenge nini? Lelo so nakufi, nakokende wapi? Nakozala wapi? Nakozala wapi? Bien aimé, tobongisa chemin na biso. Bien aimé, chemin de la vérité ezali nzela oyo ebongisaka moko na moko, ezali nzela oyo ebongiselaka biso nzela. Chemin de la vérité ezali eloko oyo ekofortifie biso mpe kofongolela biso makambo ebele. Rien que la vérité, rien que la vérité, rien que la vérité. Nakosenga bino bolimbisi, bana na Nzambe. Nakosenga bino bolimbisi. Yo moto oyeba osala mabe, yo moto oyeba oyiba, yo moto oyeba okota ndako ya nganga, yo moto oyeba osala, osala baekobo, yo moto oyeba ozwa basi ya bato, ozwa mibala ya bato, ndeko na nga, osala bapartouche. Alleluya, Jésus, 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 Jésus. Ndeko na nga, pesa vie na yo maboko ya Yesu Kristo. Nzambe atika te. Bongisa année na yo 2024, bongisa année na yo, eza année ya sensibilisation. Bongisa année na yo, eza année ya saison ya sika. Bongisa yango na Yesu Kristu, bongisa yango na se na ekulusu. Nalingaka bino mingi, nalingaka bino tellement mingi. Bao baolanda nga na miniti oyo, baoyo bakoti retard, thème na biso oyo tobandaki kolobela lelo eza chemin de la vérité, chemin de la vérité, chemin de la vérité, chemin de la vérité. So oza na mposa otanga, olanda yango, otanga yango yo moko, otanga yango na Luc chapitre 17 verset 3. Na lingala eza Luka. Otangi su na Luc chapitre 15 verset 11 à 12. Babone na nga nde bato bolingaka Cynthia Bongo, nga mpe nalingaka bino tellement mingi, nasepela na bino mingi nde mpe bosepela na nga. Merci beaucoup na bino nyonso to bozalaki branché. Merci na bapasteur nyonso tout. Merci na apôtre Dudu Timba, merci na pasteur Acacia, merci na mama pasteur Léonie, merci beaucoup na pasteur Kitwa et pourquoi pas aussi, là je vois encore pasteur Jean-Bouy. Merci beaucoup na pasteur Bienvenue à Dandou et merci beaucoup bana nyonso ta Cité de la Vie, bana Gag, bana Viens voir. Merci beaucoup vraiment na bino nyonso tout bozalaki branché, branché vraiment mpona kolanda ngai. Pourquoi pas sans oublier encore prophète, je te salue, je te salue. Merci beaucoup vraiment na bino nyonso tout bozalaki mwa branché mpona kolanda nga. Vraiment, tozala toujours wana, tolanda sujet oyo eza kitoko, eza mingi vraiment. Chemin de la vérité eza wana vraiment mpona kosunga ngai na yo, biso baoyo toponama basali na Nzambe, biso baoyo toponama baserviteur de Christ mpona kosalela Nzambe, biso baoyo toponama bana na misala na Nzambe mpona kosalela ye. Bien aimé, nalingi bino mingi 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 mingi. Tozala toujours branché wana vraiment. Là je salue Abigail Ligodi, famille Ligodi, coucou Ligodi, Jenny Ligodi, famille Ligodi moma, je vous aime beaucoup vraiment. Achille, pourquoi pas aussi Aslen Djonga, la fille à maman. Je vois encore Pati Kawata, famille Kawata mobimba, Lydie Kawata, merci beaucoup vraiment. Là je vois encore Ritz Kawata, Dodi Kisangala, merci beaucoup na Nicole. Nabosani te Dorcas Mawandi na kati ya Canada et merci beaucoup na bino nyonso tout. Je vous aime beaucoup vraiment, nalingi bino mingi mingi mingi, bana Nzambe. Nzambe apambola bino, Nzambe abakisela bino oyo ezangi. Napesi bambote ebele na bino nyonso oyo bozalaka toujours wana mpona kosoutenir ngai na makambo oyo ya makambo oyo. Merci beaucoup. Nalingi bino mingi, napamboli bino na mabota. Motu nyonso to azobela, motu nyonso aza na baproblème, ndeko na nga, zala toujours na kondima. Nzambe aza Nzambe oyo asalaka, aza Nzambe oyo atikaka baoyo aye te. Mpe ezala toujours na vérité, rien que la vérité, chemin de la vérité. Ndeko na nga, soki ozobela, oza na baproblème, ndeko na nga, kolela te, komona mpasi te, loba na yo kaka vérité. Vérité oyo eza vérité oyo eliberaka bana Nzambe, vérité oyo eza oyo ebundelaka biso na nkombo na Yesu. Nalingi bino mingi. Bye, à la prochaine.